Bécane Affaire, bonjour Mbote. Aujourd'hui, nous nous retrouvons, pour le Balinga en français, nous nous retrouvons sur le plateau, il y a Mbikoudi, le l'autre c'est Mbikoudi. Une émission, Allélo Ezali, émission, il y a présentation, bah, produit à l'OP chez Mbikoudi, et puis, tout ça, paye énormément cela au Kabola. Entre autres, témoignages, il y a maman, Stamayoyo, biso awazali moko ya biso elongo na kata Mbikoudi. De l'émission na biso tozali na présentation ya Mbiku kuku kinkela wa Mazulu, tozali la mama Palamu nga nazali obie bongo conducteur émission nep kinkela wa Mazulu kufu imote patumura. Si na biso alelo ezali matali suki ya biso ba mama, importance na yango pe rôle nini loposo pe suki ezali nango ezali na kati ya bomo ya mutu pona nini tozali bongo na nzela ya komiboma pe ya komibobisa na kosalelaka bongo mingi ba produit oyo ebimisi biso bokono mingi pe tozala témoignage ya bato oyo basaleli ba produit ya Mbikoudi po toyeba ndenge nini ezali kosala pona pe na kosunga bandeko mosusu bazali koluka nzela ya libiki na matali suki ya batata pe ba mama na ba problème autres zali nango mingi lelo ezali o etali libandi ba bengi na lopoto wa lopesha po ezali ekomi lelo tolo ba pandémie elingi koloba nde maladi elekindelo ti ekomi lokola liwa oyo ba mama nyonso tokomonaka bakoma kolata obe ba chapeau suki lekwa moto okanisi ke non la motu ezali mpona kitoko me ezali obe mpona ete motu ekoma kolokolo yango wana pona kotambola yike ndenge wana nzela te bakotiaka chapeau suki na motu maladi wana ezali kokuta na batata me kala ezalaka maladi ya bayike bakomaki bongo na mbula epusani lelo tokomi komona bana mike bazali bongo ko manifester maladi wana o ezali problème na etali biso bayindo toza kobenga yango pandémie elingi koloba bokono eleki ndelo na yango na kopesa maloba ya liboso epai ya mama na biso Mbikoudi. Matondo mingi na sepele mingi kozala awa lelo et avant to bandana ngala sala moi introduction de relevé à alopecia. Alors alopecia est un terme où il ba chute ya cheveux ou encore perte ya cheveux. Et puis sur le total racine étymologique ya mot alopecia to mona keza mot outi na racine mo ebele ba rolo ba grec pe outi peut-être pe na latin mais na grec outi lo ba pona outi na animal lo ba benga renard. Pourquoi? Parce que renard, mbala moko par année, a perdre rabasso qui n'a nyonso. Zande ti bomo na kabanzete par année na bopoto et perdre ba feuille na nyonso après quand ma casse est après mon sous sikeye ko bote et puis cycle continue. Sikoyo alopecia eza plus ou moins similaire il y a système wana dans le sens que période mon tapo perdre ba cheveux mais siko suki wana il faut izonga. Mais si quoi soki mutatikali na alopecia donc basuki ezokwea et loko moko esalamite alopecia wana ko marape o abengaka calvitie eza étape oyo basuki pratiquement ekei mutu akomi chauve donc suki kozonga zuti donc eza pena libandi penza o eza à l'état terminal donc suki moyen ezonga ekomi mo banzela milai donc na kati ya science tant suki ekomi na alopecia na ba libandi na science ezalaka science le poto ezalaka moins difficile pour bango basala ka biloko chimique mais dès na tu expliquer bino pourquoi eza important pour comprendre étymologie à moi alopecia parce que ce qu'on comprendre que eza perte ya suki et puis eza similaire ya perte ya ba poil ya ba nyama ça veut dire que eza procédure moko et ça la marque cause à la prématurée comme cause à la naturelle. Basi soki ba boti beza la zeni mususu ba perdaka ba suki pona ba hormone za na kati na ye donc siko tant to comprendre eloko wana oya alopecia to comprendre que za eloko oyo ngeloba perte ya suki oyo ekoki kozonga et puis soki osala eloko te ekokoma pe maladie moko permanent ekomi pe calvitie ekomi perte ya suki donc eza suki complètement. Pour toujours la question mingi ndenge nini na lopoto balobi alopecia ezaka na solution te ndenge nini bozo donc ndenge nini boloba kete toko salisa ngo tolobaka bongo po eza procédure pe naturelle ya nzoto ngeloba nini soki mama yo odefuzaka suki otiaka ba plante otiaka ba meshe ya milia ya poids ya kilo makasi suki na yo ekoti na kati ya niveau ya alopecia pona kosenga yo pona kopesa yo message otika makambo wana nyonso.
soki sikoyo pendant baannée tozotala bandeko mosusu suki eziki complètement mais bazocontinue kodefuse suki mama odefuse suki eziki oselongwe otie meche otie plante ozokata nzoto mawa te suki fo ekende mpo nzoto ayebisa yo ke assez c'est assez trop c'est trop nde balobaka na lopoto yango wana eza important ya kocomprendre alopisha nanu na ebandeli nango po eza terme moko soki olobi yango bato mingi babangaka po bayebi ke eza ndeti olobi eza na nsima na ye moto aye kokanga ye ya solo soki ozocontinue kosala babiloko eza mabe mpo na nzoto na yo mpo na soki na yo ekoya kokanga yo donc ekoki koya kokanga yo mpo eza procédure moko naturelle na bato nyonso esalamaka mais sikoyo nde tozali awa na bato nyonso tokosolola likambo ya alopisha mpe tokosolola ndenge nini tokosalisa mpona koexplike mais namonaki ezalaki important ya koexplike étymologie nango mpona kati étymologie nango nazomona ndeti tomoni deja ndambo ya solution ya problème wana na kati matondo ndenge toyebi likambo ya lopeshi lelo tozali na témoignage ya biso ya mama ya biso Stamayoyo ye azali bongo kozana na mboka Allemagne ye azwaki occasion ya kosalela baproduit ya mbikuli oyo tobengi produit tobengi air serum to mpe oyo ezali kokolisa suki nde na nsima biso nga moko nde moto otekelaki ye pisaki ye produit wana mama na biso na nsima ya mikolo kobanza mine to mitano nde akomelaki biso mpona kotindela biso foto na kolakisa ndenge suki na ye esili bongo kobonga nde nakopesa maloba epai ya mama Stamayoyo bongo na singa tokozala na mituna ya mama Palamu nde ye akotuna mituna mpona koyeba ete ndenge nini esalami oyo toza komona soki mpe ezali ya solo toki mpe ezali lolenge nini nde mama na biso Stamayoyo maloba omboka yo matondo mingi mpona maloba bopesi ngai en tout cas eza vraiment malamu mingi ngai ntango namonaki liboso produit oyo nabandaki komituna ngai produit oyo nakozwango ndenge nini po natali na internet nazomona yango te mais ndenge nzambe asalaka makambo na ye epuis toye koyebana na papa na biso kikela kaka na masolo donc ekodécouvrir po liboso nano namonaki ye na bavideo azopresente yango nsima sikoyo nga natuni ye ngabi papa ndenge nini baproduit oyo ozopresente donc botravayaka na mama Mbiku abi te mama Mbiku aza mwasi nanga en tout cas vraiment na nzela wana nde nayebaki koyeba kozwa makoki ya kokomande oyo ezali produit oyo ntango na komande yango eye na ndako epuis nabandi koutilize yango après 5 jours donc nde nayi komona quand même ke mwa nini changement ezokota ponga moko nanu donc suki na ngai eumeli nasali vraiment bambula ebele mais suki na ngai ezaki mulai mbala moko namoni ke ekatani ekomokatana natiki mpe kokanga suki ngabi peut-être kokanga suki moto ezosala ke suki na ngai ekatanaka mais natiki yango na comprendre te magei nazokanga yango kana bamaboko nazodebrouye ka bongo mais naomona neti suki na ngai ezokende vraiment na libandi naomona vraiment ezokende vraiment na libandi mais ntango naye kokomande yango epuis na utilize yango banda 5 jours donc namoni ke changement ezali o liboso ezalaki vraiment polele soki ozotala ozomona vraiment ke ozomona mutu na se mais après 5 jours namoni ke ntango na bandi oprenye suki namoni quand même changement na yango ndenge ezali matondo mama Palamu mituna omboka yo mbote mama Chantal mbote mama ouais nga moninga na yo blessé de guerre koleka yo yaona loba ekabila mekaka kotuna moninga yo oza kosala nini baproduit nini oza kosalela avant routine na yo ezalaki ndenge nini avant okoma na niveau ya ozanga suki na moto mais non mama vraiment nabandaki kaka koutilize ka baproduit normal otoutilisaka awa donc bashampoing wana nazwi yango nasombi yango nazoutilize yango donc normalement
Normalement pe na habitude ya kotia bitiatia. Mais moko pe na banaki ko défriser. Comme pe na air moko na habitude na ko défriser lisusu te. Mais na mona ka ki ezokende kaka. Na mona ka suki ezokende kaka. Donc yango wana ntango namoni oyo na bite etika na mekanano. Donc pourtant tomonaki yango tozalaki na mobile na nga kuta bi oyo vraiment suki nini kisi ya bien ti luka yango somba. Na omonela ngo wapi. Mais nzambe ka ndenge asaka makambo na ye ememi yango tina nzela na ngai na sombi yango. Donc on namoni pe changement. OK. Donc yo salelaki ba produit autosombaka na supermarché na défrisant. Oui, même ba produit ya biso pe kaka o batekaka na banini na biso ba alimentation na biso wana o ya biso batu. Mais namoni ka eloko moko te. Est-ce que vous avez pe mutaosala ba mèche, ba tissage, ba Mais liboso oui, mais après il faut ça déjà ba 5 à 6 ans hein. Na tika ki déjà ba biloko wana ona omona ke peut-être yango moto ezobebisa nga suki ezokwea. Donc na tika kango nazokanga pe lisusu suki te, même ata suki ya maboko pe nazokanga na ngango te. Mais nafandika bongo nazobundana kala bongo mais naomona ke eloko moko te. Naomona ke suki ezokende kaka na kobeba. OK. Yango nalinga oyeba mpona otala soki parmi babiloko oyo tosalelaka yango moto ememaka biso mpe mingi na makambo ya ozanga basuki déjà badéfrisant bacosmétique chimique nyonso wana ezala souvent oyo biso toutilisaka mais eza adapté te mpo aider biso suki etikala na moto généralement comme ezalaka na mafuta ya pétrole so ozosopa yango malembe ezolembisa suki malembe ezoprépare yango malembe mpo ekendaka mpe malembe ti olamuka mpe ale eloko eza lisusu te. Donc na kati ya bako osalelaki soki eza babiloko bacosmétique eza na bapétrole neti batekaka yango wana donc eza normalement mpona biso eloko moko edaka mingi te. En plus ya défrisant yango eza déjà eloko moko en tout cas bato nyonso basi bameka yango baza déjà na témoignage que esalaka plus mabe que malamu na nzoto. Donc rien qu'avec nyonso mibale wana oyo otiaki koluka so ndoki te ndoki ezaka oyo akenda kosomba yango eza ye wana ndoki ye mutu alokaki suki. Donc c'est ça. Et puis eloko mosusu mpe balobaka mpe stress mpe ekataka suki. Stress. Donc babi stress mpe ekataka suki soki oza na stress oza na kimia te donc suki na yo mpe ekoki mpe kokwea na moto. OK, wana si ça c'est aussi une de cause. Et en plus de ça obakisi ba oyo ozopakola et la partie interne wana eza partie oyo eza que cause ya chute de cheveux dû au stress wana esalaka vraiment ekokolaka yango facilement wana eumisaka yango te. Wana ekokolaka mpena suki elongoli yango mpenza calmement na ndenge mbangu wana ezalaka ya solo. Ça dépend quand il y a des chocs, bato baza problème ba choc par exemple d'une deuil, quelque chose de trop grave, les yeux na mbala ningisi yo. Voilà, wana emema vraiment na elongola suki ebele na mbala moko. Ouais. Là, stress c'est comme ça rappelle ceux qui pembe dans et comme ça ceux qui peuvent prématuré. On est jeune parce que jeune mingi ngamoko inclus tant aux autres na université bazotia ba stress les angatina. Alors ekotinda yo obanda ko sala ba sacrifice ozoyeba te. Alors après kosutuka ke suki komi na suki ya pembe ebele na kati wana. Donc oyo pesa ka problème dû à stress na alimentation. Donc alimentation et ça créera peu stress na libumu. Donc bato mosusu bayebaka te que non stress eza kaka stress ya motu te mais ezaka mpe stress ya nzoto.
omoni ndeti biso tobotami na mboka oyo tobengaka mboka Congo eza mboka moko numo oyebi malamu nango ezaka mingi na kati eloko mosusu ezaka biloko toliaka kuna ezaka fertile makasi mpe ezaka na banutriments makasi siko ntango yo oye awa ata soko ozolia ndunda ata soko oliaka bien mais oza déficient oyo babengaka oza mal nourri parce que outi pa mboka oyo ezaka na banourrissement ebele nzoto na yo amesane siko ntango ozolia babiloko na bango awa esalaka mpe stress na nzoto stress ya digestion wana en plus badéfrisant baproduit basalaka mpona bato mwindu ezalaka na baperturbateur endocrinien baperturbateur endocrinien wana esukaka wapi esukaka na libuma basi siko na kolia eza stress na vie ya stress na badigestion ya malamu te na bastress ya bafamille nyonso soki osangisi yango nyonso ndenge alobi koluka ndoki mosusu te yango wana ndenge tezobebisa basuki ya bate. Ouais, ça c'est vrai. Surtout que biloko awa ezala déjà ya olamba mpe kaka osombi yango ochauffe na micro-ondes otie na nzungu otie na sani bole bolie biloko te quoi. Yango tokolobaka dénominateur commun ezali ignorance. Ignorance ewana nde ndoki. Ignorance elingi koloba obscurité. Nakoyoka baike balobaka obscurité yango wana mabe. Obscurité eza ignorance. Kozanga koyeba balobaka liwa mobimba nde yango wana. Nde komona nde oyo tozotia na mutu toyebi te. Oyo tozokotisa na kati ya nzoto toyebi te. Tokomonaka ememi biso musika na koyebaka ba eleko ya nambula oyo tobandaka kosala ba produit ya mbikuli ezalaka soki toke na ba wenze na ya ba produit naturel soki tochemisa na bandeko misusu mindele bazala ba produit na biba batie wana okomona ba indo soki bakoti na kati ya salle wana soki amoni kaka mesa na biso place ba indo bazala koteka abalusi mutu azongi place awutaki abalusi mutu akena kotala ye esengo na ye ezali atambola na mesa isika babindele bazali potenge potango amoni ndeko na ye moindo ezali lokola elamusi ye ke ezongisi ye makanisi kazalaka moindo po ete mbala mosusu aza kobanza lokola meshe na moto ekititi na mapeka pele akanisi obakomi mondele nde wana pasi oyo ya biso eza koya esika wana sikoyo oyo toza komona eza ba résultat ya ba comportement na biso résultat ya koboya oyo zali produit oyo basali pona yo olingi yango te toyaki mingi toyokaka mingi ba critique est-ce que produit yango esalaka est-ce que yango kuta esalaka mais tango bakendaka kosombaka produit ya Johnson to ya Revlon to pe ya kombo boye wana batunaka te soki esalaka to esalaka te bazali ebele oyo bazika na ba produit bache na monaka bandeko basiki na kocha zazu na moto mona zika komi lokola ndeke babisi na kati babokaki na kati ya moto mais wana tunaka te mais lokola moni produit bakomi likolo mbikudi wana komi kotuna bakeshe ebele kombo yango elingi loba nini lokola ye ayebi kombo Johnson to pe Revlon soki elingi koloba nini wana kotunaka te kombo ya mbiku ndele alingai ba elingi koloba nini produit yango basalaka nini mais toza komona produit ba résultat za kosala musala nango eza kosala yango ozomona oyo bazondi continuer kotikala na pasi oyo bazolinga kotikala na souffrance ezali pona ete ignorance elati bango makasi yango na mokwaleli toyaki na témoignage ya lelo bayike témoignage ezali pona kosunga pona ete tobima na pasi po likambo etali poso oyo pe etali suki ezali ndenge na lobaki na ebandeli pandémie mama mbika za koloba awa boni ete ba produit ko utaka bongo na ba mikili musika bakochaka na kati ba éléments chimiques oyo ezali complexe pe ezali kobebisa santé na biso tala pourcentage ya basi ya bato moindo babelaka bazalaka na ba fibrome ezali maladie oyo a 80% ezala kaka na basi ya bato moindo et cause ya ba problème wane uti wape uti na ba produits chimiques toza kotia na poso pe toza kotia na suki tala ba fibrome bolingi mabota bolingi kobota bosambela nzamba mpungu mabe bosambela soki pe yesu soki mokilisi to mabe bokene pa buda bosilisi ba temple pendant que cause ya mabe ezali na ezaleli ezali na ignorance yango tomelaki bino susu tomemeli bino témoignage boza komona ya ndenge nini
bakisi ezali na bobiso bobima bongo na kobanga ko bobiso bakisi ezali o ezali kosunga biso na nzela ya bobiso soki soni elongwe pona ete balobaka kufa soni olali nzala nazongisi bongo maloba mboka bino. En tout cas, Gai na lina bakisa boye na étude oyo esalaki sur ba perturbateur endocrinien oyo balobaki ke ba produit oyo basalaka na bato oyo baza bato mwindu te me basaleli yango bato mwindu mpo bapakolaka yango badécouvrir ke na kati ya ba produit wana eza au moins 66 éléments oyo eza na kati ba ingrédients eza na kati 66 eza oyo basalelaka lisusu te basi bapekisa yango mais na kati ya ba produit wana ezali eza même pas sur la liste ya ba produit po yebake eza ou eza te et puis eza ba produit ba ingrédients oyo eza néfaste donc eza mabe pour na santé ezo bebisa santé ya moto azo pakola yango alors batie sur 18 produits oyo balobi biso to salelaka d'habitude ba shampoing ba pré-shampoing ba crème ba mafuta opakola ba savon na chaque produit eza au moins entre 6 et 33 produits na kati ya moko donc so ozui moko l'air ozo sala soin na yo ozui shampoing après shampoing ozui crème na yo okopakola après mais ozana au moins 33 na shampoing na yo 33 na après shampoing et 33 na crème na yo donc l'air aussi si ko sala soin oza au moins na 99 produits interdits néfastes et qui ne sont même pas listés oyo utu ko sopa na nzoto na yo. Wow. Et nyonso wana eza ba oyo ba kokende ko retrouver yango na kati ya makila ya basi ya bato mwindu. Oyo ezo sala ke ezo pesa information na makila na yo comme quoi oza déjà bien ba hormone quantité eza déjà ya kokoka. Donc nzoto na yo akoka suko produire ba hormone te pona yo. Donc et créer oyo bazo benga perturbation hormonale. Alors ezo sala ke na bana mikie oyo tozo ko pakola ba mafuta wana oyo tozo sukola bango na ba savon wana bana o bazina no puberté na bango te nzoto ezu information comme quoi en fait moi na aza déjà oyo il faut azo makila na ye donc du coup comme ba hormone oyo il faut azala nango ezate donc nzoto azo kanisa neti il faut déjà ba règle bima allez ba oyo ba hormone oyo il faut kende ko réguler ba organe de production ben ezate na nzoto parce que information eza erronée oyo nzoto azui donc du coup bana bazo ba règle très tôt so bazui ba règle na bango très tôt et l'axi que ba comme un peu ménopausé très tôt. Et avec risque que dans l'entretemps ba développer ba fibrome na ba myome oyo ko senga bango ba sala bango ba opération et tout ça. Donc en réalité bazo courir risque ya kozala stérile pendant toute leur vie à cause ya kopakola rek kopakola ba savon na mafuta wana. Après bato o basali ba étude ba pesi conseil na bato mwindo. À force ya kolinga kozala kitoko koleka bato nyonso ozo courir risque ya ko s'empoisonner. Ba pesi conseil bo somba ba produit ya bato oyo donc on s'orienter vers des produits naturels oyo basali na bato oyo ba yebi suki na bino ndenge ezali na poso la bino ndenge ezali de telle sorte que tant bo pakola yango bo zo résultat parce que en réalité bango ba yebi qu'est-ce qu'ils veulent soigner po bango pe baza bongo neti bino. Par rapport ya ba oyo bazo ko salela biso ba produit ba yebi même pas qu'est-ce que c'est qu'un cheveu crépus pour atikala jamais ko za na ona vie na. Donc c'est ça qui fait que ba produit en fait oyo ya mbikudi muto asali yango aza mutu ye moko aza na suki wana ye moko aza na poso wana pakoli yango déjà ye moko l'air azo ko pesa yo eloko oyo yebi apesi eloko oyo asali yango na motema moko yango wana ezo pesa ke so muto pakoli yango oza na résultat. Pourquoi? Ben parce que en fait muto asali yango aza neti yo asali yango neti ndenge ba mama ba lambaka elubu et puis les comme era okabola akaboli na ba oba yebi déjà ndenge eloko wana ezala donc eza eloko vraiment mama alambi na motema moko alambi yango ye moko po ayoka ki posa nango et puis tango asisi ko lamba yango atie na mesa ba oba yebi ndenge ezalaka ba yeba ko ya kolia et ba mona ke ba lamba ki yango bien. C'est ça en fait ba produit ozo pakola et on de ba produit mbikoti donc nga masolo na ngai pona lelo na suki wana.
Matondo makasi matondo mingi. Avant na lobelo kuna na tuna mama stamoyo zana likambo koloba. Oui, nga nakobakisa mwa eloko moko parce que biso surtout biso bato mwindu toza bato moko on dirait to comprenaka makambo te. Atako bazoyebisa biso bazolakisa biso mpe na baepreuve tolingaka kaka kondima yango te. Donc elingi koloba nini elingi kobake biso moko tomilingi te. Tolingi toujours babiloko oyo ezobebisa nzoto na biso, babiloko oyo ezosala ke biso tozala malamu te. Parce que même makambo oyo ya basuki oyo, donc bazolobela ngo mingi, même bandeko ya bikolo mosusu bazolobela ngo mingi, bazopesa yango ba témoignage, mais biso tozolinga kaka koyoka te. Donc soki tomoni ezali produit ya ndele tokimi mbango toke kosomba. Mais soki eza ya bato na biso moko tozaka toujours na badoute, tozaka toujours na baquestion. Onga nalingi namona nanu mutu oyo asaleli kisi oyo epuis ekomisi suki na ye mulai bongo na nsima nasomba yango. Mais oyo bamindele tonitunaka te ke tolingi nanu tomona mutu oyo asalelaki suki na ye ekomi milai bongo tosomba. Mais tokimaka mbango mbala moko tokoki kosomba yango. Pe eloko yango nde eza koboma biso. Mage papa azoloba ke tozokufa na ignorance liboso, oui, na minute oyo tozokufa lisusu na ignorance te. Tozokufa po biso moko nde tolingi kokufa. Parce que bazolobela meme na ba réseaux sociaux, ozomona meme na nino yo na ba Facebook, na ba YouTube. Soko koti kunomona ke bazolobela quand même makambo afuki. Bazo il faut tozonga vraiment tozana basuki na biso moko. Mais eloko ekamusaka nga lisusu mutu azana suki kitoko nzambe tie na mutu tala ebele, tala itonda na mutu, ngana kamwa azwi lisusu ba mesa tie, azwi suki na ya bombi. En tout cas, eloko wana vraiment elekelaka ngai. Mais comment yo mutu azana suki no kitoko, eza pe ebele na mutu, eza pe mulai, ozwa lisusu ba mesa okotisa ngo lisusu ozwi ya yo bombi, ozwi ba mesa obakisi likolo. Donc eloko wana elekelaka ngai. Mais na yebi te soki pourquoi tosalaka makambo wana. Mais tolingi toujours kolanda makambo ya bato mosusu yango pe tozokufa liboso tozaki na kati ignorance na minute oyo. Donc soki tozokufa eza lisusu ignorance te, eza biso moko bato tolingi tokufa. Matondo mingi wana eza question moko ya kitoko. Je pense que tokosala émission mosusu mpona koexplore baraison pourquoi tomisalaka bongo. Avant nasala la clôturation na nga mpe naloba likambo moko ndenge olobi ngai ntango nazalaki mpe jeune nakoloba neti ya 10 ans boye natiaki plante na suki. Bon ezalaki ba 2010 donc ezalaki avant nazikisa suki. Ntango nazofungola plante siko camarade na nga mondele azalaki wana ayebisi nga mais oyo ozalaki nango wana ezalaki nini oyo te ezalaki plante alobi mais siko oyo suki na yo donc abi oyo munene oyo eza ebele tondi na mutu nga naza na suki te yo oza na suki etonda na mutu oke ozwi suki ya muke obakisi na mutu siko suki na yo obombaki yango ndenge nini otiaki yango wapi ntango alobaki yango nakoyebisa bino ke nayokaki soni moko ya kosakana te et puis je pense que ezalaki dernière fois nalobi te na kosala yango lisusu te. Et puis, on a réalisé qu'il était. Mais tant qu'on a dit que c'est là qu'on a réalisé la réalité. Comment tous les autres blocs, les engagés dans le monde de biso, tomi tika kaipa na yebi kutote wapi nenge nini pour na kolobali kamwana nyonso. Et puis, na rappel na zwape point moko oyo maman pala mo alobaki awa. Alobi eloko moko vraiment ya tina dans le sens que ba produit nyonso wana toto ça et ça la problème na banzoto ya basi. Nga nazo sabino de loke ezaka lisusu te ke defuzaki suki te. Recherche basalaki na koloba na mpuku elakisaki nini biloko nyonso oyo mama yo ozotia na nzoto, biloko nyonso toxique oyo ozolia ozomela ozoabsorbe na nzoto ekendaka esika te ebombamaka na nzoto parce que nzoto na biso eza fait te mpona kodigere babiloko toxique donc ebombanaka na kati ya nzoto. Siko ntango yo boti bana okaboli bango na ndambu ya batoxicité eza na kati na yo. Mwana azokola na kati ya mai ya poison na kati ya utérus. Mwana akoli na kati ya mai ya poison na kati ya utérus. Et ça veut dire que ba jeune fille plus tant que tobotami mbala moko na ba problème wana nyonso. Tango pe tokobota bana na biso pe
bango pe ba yé na ba problème wana nyonso. Et c'est comme ça que lelo bana miki bazobota mana eczéma. Bana miki bazobota mana eczéma, parce que ba problème de peau, parce que ba problème kili. Wana nyonso wuti pa na biso. Baziongo bango te za bat. Donc génération après génération, tozo pesa ya mabe pa bana na biso. Et c'est comme ça que na lobby ba problème lelo ya ba myome, ba fibrome, ba PCOS et komi kili. Kili nande ma osakana te. Rebi mwana moko yake pa na biso awa, ye mutu na ye basokola rango na mai uta na pharmacie. Tanga azo sokola kata salle de bain, mutu na ye zwaka mai te soneto akuvimba lokola mbisi. Mai oya sokola rango na mutu il faut uta na pharmacie. Wana ba niveau to komi na yango. Tozo kende wapi? Donc yango wana pena na ngina il faut bakisa eczéma na asthme. Il faut bakisa asthme na kasi ouais. Pona chaque génération bazobota bana bazokoma toujours plus faible parce que tant moment acheter ba produit lokola maman mutasa abota ka vie wana ezobota na kati environnement moko ya kopola et toxique tant mwana bote mwana za ba problème ebele tant we pa kokola continuer pe ko chaka sa maman tant aboti bani ko chaya savon oya za komicha mwana wana sana toxicité multipliée par 2. Tant moi na quoi là bas problème ce qui peut combien que a joué de développement précoce a joué mi tanga boti mwana o ba lo bakala ki kongo mwana kubola mwana kupola déjà yana mwana mutu na tambola mutu kubola so di yozo mwana mutu zo tambola ben mutu kupola ndazo tambola yozo mwana mutu yo moni mutu azala miso mais ça mutu azala la forme physique té. Tu as la forme physique, tu as la entité physique, tu as la entité biologique, tu as la entité spirituelle ou psychique. Mais tant que entité, il y a une entité physique, mais tant que entité biologique n'a pas compromis, mais on a ça sous mon touté. Ouais, les a parti de chez Aop, il y a un débat. Voilà. Donc yangwana ezaki important donc nanga le vraiment matondo mingi de bolelo to kutana ki pona osula lisolo oyo et je pense que na ba netolobi déjà ba sujet mi balé bimi sujet liboso eza ba maladie to belaka likolo ya ba produit to chaka na nzoto à part ba alopecia à part ba biloko wana nyonso po ba comprendre vraiment likamuni to zo ba pourquoi biku de créer avaki parce que zaka kalikambo ya posote zaka kasuki ya milaite ngata mbabenga nga ba bisinga za posa suki ya milaite tio et puis na sekaka moko parce que c'est la moindre des choses ba problème eza ebele na kati wana et puis deuxième sujet photo sur la pelle sous ça likambo ya ndenge ni to komi na situation oyo ya kosala ba problème wana to sala kana kati wana donc yango na sengi ba pinyos donc na sengi matondo neto sur lelo des questions la question il va poser plus de questions ou bien soit au continue à site Yambik ou d'autres codes ou bien au continue à kat Yambik ou belgique.com pour il va poser plus de questions donc na sengi bino matondo et puis to kokuta na lisusu mukolo mususu matondo to suki de lelo émission abiso lelo ya ko fongola nzela na kati ya mbiku de masolo abiso masolo ya ba mama pe bilenge nde lelo to bandaki mokolo ya mboto beli bongo matali maladi ya alopecia to pe ko kata na suki o to lakiste ezali kozala bongo kaka likambo ya suki te eza kaka likambo ya poso te mais eza likambo ya santé complexive elingi koloba boni na kokata maloba te toza koloba na tango azali bomba mabe tozali o tozali kolia o tozali komela o tozali kotia likola poso eza kokata biso kaka suki te eza kobebisa biso kaka poso te ezali bongo koboma biso tozokolela o boye batie biso poison kuna o bayindo bazokoboma bongo bakuna na kati ya batie bango l'esclavage na Congo baza koboma mais biso moko pe tozokufa toza komona yango te nde tosuki lelo na eteni oyo na kokutana na mbala ezali koya na kati bongo ya lisanga ya mbikuli po na kokoba na masolo mae oyo ezali kozongisa biso na nzela po na koma biso na nzela ya bosomi matondo botikala malamu matondo